Tondo botondi mingi tokolakela ntango iso kimia onte mabota na biso na bino tokozalaka na ntango iso ya botombeli sai mpe to mpe esengo ezala ntango iso moninga ya mabota na biso na bino. Congo democratique bendele ekumu. Ekumu Congo lya ngai mabele etika bongo ba nkoko tokobunda na yango ntango iso butu lokola moi tokobunzaka bomoi lya biso na bino tokolobaka mpe tokolebaka te ete atako na litanga ya suka ya na biso soko ekosenga mpo na lobiko ya bayindo tokoboya te kobonza yango. Ebundaka bilombe bayaka bazongaka na elikya bokobi be etumba yango kino suka moto moyindo to peuple africain azala bongo mokolo mabele maye na liki na bolamu ete tomeselaki biso na bino ntango iso na manaka moto bengaka na kombo ya mwa likambo mokolo toyebi bongo na mwa likambo te te toyebi bongo na boso ya ngonga na yango iso ya bokoti ya bolamusi mpe ya botindi bongo elikya lya biso motuya mpe etumba na biso ezali ya kolongola moto moyindo to mpe africain na libunga na boyinga na libobi mpe na makambo biso moye edipi bomoi lya ye ndoto lya biso tokobongola yango bongo na bosimbami kobikela yango onte ya bomoto tokolembaka te mpe koyebisaka biso na bino ete ya solo na libunga ekoyingela kati ya bongoli ya biso maye tokobikela na mabanzo soko tokomata bongo bosula yango te esengeli ntango ntongo etali toluka bongo banganga ya mayele. Nganga mayele ye akozalaka bongo na epemelo ya tata mokili na nguya Mbakalunga akopeseke bango maye esengeli bayekolisa biso baye tokobikelaka baliloto to maye oyo tokosimbaka tokabata bongo bosula ntina yango ngo tokobelemeke ntango iso penepene na bango donki ya solo eya alakabaki motangisi moye alakama uta lisakwa yango mokobi mosala ya mobu nkoto kama 21 moitikaki bongo Vuluzi Kimbangu ye moye tolobelaka ntango iso Fumukusu Kiambu nzala panda na Ngola mobundi mokokoli ya bayindo mpe balabala obe moko motu mone yango mpona kosikola ya biso mpela moko na bino boso solo mfumu yengekino. Matondo mingi tata Molopwe elongo mpe na bandeko balandi banso na bisika biye bazwami. Tokosenge lokola tomesana yambo ya botuni bino motuna moye ekomisi biso boso bwa bimatami ya bino to na se ya makolo ma bino lipamboli mpo na ekolo mpe mpe Afrika moto moyindo epai iso azali lipamboli ya bino lilobe moko ya kopambola bayindo banso. Solo mpenza ntombwa mayele mpe wani ayingelaka kati na moto ya bayindo bamiyeba ete bazali bato lokola mpe bandeko banso na kati na molongo. Motuna ina ekumbi biso epai na bino eyindoto mabanzo mpe maye tokobikela bana babale ya libota babotami tata moko mama mpe moko nengwa moko bana eye bamoni libota lya bango etungisami ntango molai libota mobimba kimia ezalaka te nzala obe nzala na bobundwami to mpe bobondongwani na kati ya libota epekisaki bango babikela ata konkona ya mabele na bango na molai etumba na bango mokolo bakamati ati boyokani mpe mokano basangana kulutu na leki mpona kotombola libota na bango. Balobi ete bitumba esungi bango ntango molai te libota ekomi mabele moyibi koyiba butu lokola moi bazangi kozala bongo bakolo bamele ma bango kasi mfumu na ntango mpe bana oyo bakamati boyokani ya kotombola libota batindi bango bayebani mpo bazalaka na libanda ya libota bango balingi boyokani ya bana babale te baye bakwami na nsima ya kulutu bakokotisa kulutu makanisi ma ebe ai na obelekili ya ye bakabwana mabe eyingelo kati ya bango bakotombola mongongo makasi mpenza baye bakwami na nsima ya leki mongongo obe lolenge moko bakopesa makanisi mabe songisongi ya kokaboli bango na ntango oyo bango mibale bana ye wana bakamati mokano ya kotombola libota mongongo ya bana mibale eye ekomi kokita bakomi kolemba mongongo ya banzingi bango ekomi komata solo mpe kobanga eyingeli kati ya ntema ya baye bakolo libota yango toyepai na bino nganga ya mayele eye bozali mokobi mosala eye etikaki bongo Vuluzi Kimbangu motangisi eyebalakaki biso sembolisa biso lolenge kani bana oyo esengeli bazala bomoi mpe makanisi oyo ete mongongo na bango ezonga mpifo. mpe bapekisama koyoka mongongo ya baye batinki bango. Matondo mingi tata Molopwe elongo na bandeko balandi banso. Tokolikia ete mokolo moye bandeko wana babale bazwaka mokano ete toboma bitumba, toboma koswana, toboma koyinana, toluka lolenge oyo elongobani tokangama na bomoko mpo tobikisa libota, mpo libota emata, mpo libota ezala malamu, mpo lobi bandima biso mpe ete tozali bato, toza na makanisi, toza na mayele, toza na nyonso, nde ekolingisa ete bomengo oyo tata na biso atikelaki biso, Biso banso bana ya libota na baye bazingeli biso bakoka kolia mbuma na yango, bakoka komona litomba kati na yango. Na ntango yango, lokola nzinganzinga na bango esi emesanaki na koyiba biloko na bango, Nini ekabolaki bango? Ezalaki nzinganzinga na bango, bato bakabolaki bango. Nini ekotiselaki bango songisongi? Bobele nzinganzinga na bango, elingi koloba baye bakotiselaki bango songisongi, baye bakotiselaki bango libebi, baye bakosepelaka ete libota wana enyokwama kaka, nde bango wana bazali kotombola mongongo. Mpe na kati na libota, baye balingaka kolia koleka baninga na bango, Ata libota eza konyokwama, bango bake kozwa misolo epai ya bakosi, epai ya baye baza kobebisa libota. Bango lokola bakolia na bango malamu koleka baninga, nde baye wana baza komonela lolenge lona ete bakota na ngambo, pamba te soki bango bakokota na ngambo ya babebisi te, elingi koloba ete baye bango bazalaki koseka. Tala babola oyo, tala boye, bango mpe bakomata. Nde bongo tokoloba na bandeko wana babale, lokola libota enyokwamaki mingi, ebongi ndakisa bango moko mibale bamituna, likanisi ya koyokana ewutaki wapi? Ntango bakoluka koyeba likanisi wana esika ewutaki, elingi koloba likanisi wana ewutaki, batalaki mpasi ya bato, makila elingi esopana, banani bakowa? Eza bandeko na biso. Mpo toboya bandeko na biso bawa, mpo toboya makila esopana, mpo toboya mboka na biso to mabele na biso ebeba, to etikelaki biso tata na biso ebeba, malamu biso babale toyokana. Tokolikya lokola eza bongo, bayeba ete eloko oyo bango basalaki biso tobakiseli bango lisese moko likolo. Eza lokola bazalaki na ba avocat na bango ya kitoko, to bazalaki na ba avocat ya kitoko mpenza, kasi basutuka mikolo misato mine avocat wana epoli, ebandi olumba solo. Bango lokola bazalaki mayele, balobi atako avocat epoli, kasi mokokoli epoli te. Lokola basalaki manso, bazindisi loboko na kati ya kopola ya avocat, bake kobimisa mokokoli, ete bazolona, bayebaka malamu ete baye bazingizingi bango bakobanda kosepela te, pamba te bango balingi balia, nzoka bango bazwi mokano ya kolona avocat. Bayebaka malamu ekozwa bango tango. Po moyibi po atika moyibi eza likambo ya pete te. Mobebisi po atika kobebisa eza likambo ya pete te. Na bango soki bavandi bakanisi malamu, nani akoki kozala na likanisi ya bongo na kati ya libota? Ezali bobele tata na bango. Boye nde aboti bana banso. Na lolenge lona tokoloba ete ezali tata na bango alataki bango mpo na kopesa bango likanisi wana to makanisi oyo wana, na bongo batia mpe na mito na bango ete tata na bango aza na nguya mpe bokasi, soki bango bayiki mpiko, baboyi kolemba. Makanisi oyo esangisaki bango ekokota mpe na bandeko na bango basusu mpo ete kosangana eya na libota, mpo baye ya libanda bakabolaka bango bayoka soni. Euti koloba bino na baye ya libota oyo bakwami na kati ya libota eye balingaka obe kolia, bakamata mokano moko bongo badongolo miso ya boteki ata kosekele ya libota mpo ete bango bakoba kolia na lolenge ya ebe, bango mpe bamolembi te, bakokoba edzali na bango ebe wana. Bana eye ibale bakamati mokano ya bokutani nsima ya basanza ibale isato, bakosolaka masolo eye eyebi obe bango ibale. Kasi bato yango mpe ya kati ya libota bakomi kotuna na bango, bafongola bango sekele ya maye bango bakosololaka na kuku, boni boni babombeli bango sekele yango eye wana. Bobangi ekwami soko mokolo moko sekele ya masolo ma bango eyokani na ba libota ya badongolo miso, likama ekoyingela okati ya libota te. Fumu. Matondo mingi. Tokolikia yambo tokobanda nano na baye bazali koboya bondeko wana ezala. Bayeba malamu ete bokono ezalaka na ntango na yango ebandaka na nzoto, ezalaka mpe na ntango na yango ekosilaka. Mpasi ya libota wana ebotamaka te na ntango libota wana ebotamaki, kasi eyaki ntango libota wana eyambaki makambo ya bapaya. Nde bapaya wana bakeli bato na bango na kati ya libota mpo basungaka bango libota ebeba. Kasi nkolo libota na ye aza ntango inso na motema ya koluka libota na ye esangana, ezonga na bomoko. Bango lokola baza na libombami na bango oyo bango bakangi mpo babongisela libota, tokoliki ete basimba yango makasi mpe basimba yango malamu mpo yango wana bomoi. Kasi kobanga na bino ekei na esika ete soki ebimi kasi libanda, baye wana bakobebisa yango te. Bakoki koyeba, kasi oyo bango bakoyeba ekozala kaka poso ya avoka, poso ya lilala, libombami oyo ya bozindo, ya bozindo, ya bozindo, bakotikalaka koyeba yango te. Bakotikalaka koyeba yango te. Mpo na nini bakotikalaka koyeba yango te? Ata bango moko baye basali yango, libombami oyo esangisi bango, tolimboli malamu ete euti na bango te, euti na tata na bango. Sikoyo lokola euti na tata na bango oyo aza na mokili ya molimo, ata kutu bango mbala mosusu na masolo me bazalaki kosolola, balobi bon, tobatela buku ya lopango mpo lokola toza na bandeko mosusu bakoki koteka lopango, nde bongo oyo esangisaki bango ezali na bango bazomona lokola intérêt ya kobatela lopango etekama te. Sikoyo likanisi na bango bake kobimela yango wapi? Na buku ya lopango. Bakanisi te lokola bazalaka na bandeko batekisaka lopango, bakotekisa lopango. Nzoka tata na bango alekelaki na nzela ya buku ya lopango. Ye azosala sikoyo na makanisi oyo ya bango ya komona ete nini ekoki kosala te lopango buku oyo etekama te. Atako bandeko bayebi ete bango basalaka bongo mpo basimba buku ya lopango bango babale, soki tolongoli bango buku ya lopango na maboko na bango, intérêt ya bango kozala lisusu bomoko ezali te. Nzoka atako olongoli bango buku ya lopango, lokola kosangana ebandelaki nanu te bazwa buku ya lopango, kasi ezalaki nanu makanisi. Makanisi wana kolandela esika ewutaki ekokoba kosangisa bango, mpo atako babotoli bango buku ya lopango, Kasi leta mobateli mboka mpe azali. Eza na bana mosusu tata akufaka, ba famille baye bazwi buku ya lopango bake na yango, kasi mokolo bakendaki kosamba, leta alobi bana baza na elonga. Elingi koloba te mpo ozwi buku ya lopango ozwi elonga. Mpo okoki koloba toyebi sekele na ye azalaka na singa na loketo, okoki okati singa na loketo, kasi omoni te aza kaka na nguya. Po pamba te Tata Mokeli ndenge akeli mokili atie mabombami ya ebele ya ebele ya ebele. Boyebi lelo tokopesa bino ndakisa moko. Mundele ayaki kokabola bayindo. Bayindo bayinani makasi. Mais eza na eloko moko ebandi kosangisa bayindo oyo na ye mundele akokoka lisusu kokende kokabola bayindo te. Tokopesa mwa ndakisa. Na batango moko elekaki, soki olobi mikungu, olobi bandindi, eza biloko ya bato ya Bandundu na misili. Soki olobi dongodongo, olobi mbembe, malemba, libulia wana oke na ngambo ya Bangala, ngando oke na ngambo ya Bangala. Oye na bafumbwa, wana okiti na ngambo ya Kongo Central. Kasi lelo mwana Kongo Central ntango ale mbembe akoloba lisusu te ezali ya Bangala, esili esi ekomi bilei ya bato banso. Ntango na Equateur na Kongo Central bakoti kolia misili, bale bandindi, bale mikungu, baza kokende na kosangana. Elingi koloba ete ndenge kaka basi abandi kosangisa bilei na bango, bazosanganaka. Wana nde eza kokende kokumba bango na bolingo oyo babungisaka wana, mpo eboma ete oyo eza Bangala, oyo eza Baluba, oyo eza Basonge, oyo eza Bakongo, oyo eza boye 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 boye. Yango wana toza kolimbola ete bato ya kobanga balongola bobangi, toyika mpiko mpo eza etumba. Moto akabolaki bino akolinga te bosangana, kasi moto oyo mpe asangisaka bino na ebandeli, oyo azoluka kozongisa bino na bosangani, ye mpe akozala na nguya mpo likambo na likambo eza na ntango na yango. Biso bayindo tokosanganaka kaka, tokoyokanaka kaka, tokolingana mpe kaka. Monsieur Nyanzila, na kati ya bato ye wana bakotia songisongi, bakaboli, babomi na bozindo na bango bandeko na bango ya kati ya libota, bakei kobenga basambeli, bakumbi bonzambe mosusu na kati ya ndako ye wana. Bonzambe ibale mpe ekobunda, ekondongwana obe na kati ya ndako obe ye wana. Soki oyoki balobi na yo, yela ngai sani oyo ya mbele. Kaka ntango batii ya mbele, elingi koloba bokeseni ezali. Soki moto ya mayele aza te, zoba mpe akoyeba na bozoba te. Soki bolamu ezali te, mabe mpe koyebana te ete ezali. Elingi koloba bokeseni ezala mpo elakisa. Omoni ndeko na ngai tata Molokwe mwana mibu kama mitano na tuku mibale na mwambe, etikali obe mbula mibale mpo tokokisa na 30. Moto wana to ndeko na yo to mpe ya na yo to oyo azalaka moninga ya tata na bino atikala kosala bolamu ata mbala moko te. Soki lelo ndeko moko na kati na libota akendeki, ndakisa, kosolola na koko moko ete bomoni banso ete makanisi oyo auti nango epa koko wana eye kopesa Mwa lolenge ya lokumu na libota. Sikoyo moto oyo wana azalaka kobebisa libota, soki abandi kozonga, atako bolobi kobanga ekozala, kasi motuna ezali, est-ce que eyeli ya lelo eza lisusu eyeli ya Nzinga Nkuku? Eyeli ya lelo tokobangela ye na nini? Aya mpo ya kolakisa ete azalaka mobebisi. Soki eza motindo wana, nakobanza mpo na biso tokosenga kaka na baye bazingizingi, bakolo ndako, bakolo mboka, bafungola ya bango miso mpo na kotala kaka mosala oyo ya ebe baye wana babebisa kala mpe bakobaka kobebisa. Bomoni, bon, lokola boza na masese bokoba, kasi tolobi kaka lokola basi akweyaki, ata basali manso mibu 430, ekokaki kolobama na bomoi ya Bayindo te soki baye wana bayaki te. Motango nyonso ya bambula oyo tozotanga, tokokaki kotanga yango te soki mopaya ayaki te. Yango tokoyebisa bino boye na bandeko balali, bakatelaka Bayindo etumbu, kasi etumbu yango ezalaka ya libela te. Ezalaki na motango ya mibu na yango. Lokola balobaki ezali 430. Ntango 430 ekoki, elingi koloba etumbu esili. Kasi soki mikanda ezangaki komonana mpo moto azalaki na boloko abima, bambula oyo azovanda kuna na boloko, mokolo akobima, akokende lisusu epai ya basambisi na ye koloba, Bokangaka ngai mpo na mibu 430. Nasilisi mibu na ngai. Sikoyo, oyo bobakisaki ewutaki wapi? Mosambisi akotala, abosanaka? To eza na moto moko aliaka misolo mpo abungisa dossier, abungisa mikanda mpo moto wana akufela na boloko? Bongo nsima na yango bosolo eye komonana. Ntango bosolo ekomonana, boyebaka te mibu nyonso ebakisami likolo, bakofuta yango epai ya mokangemi. Mokangemi azangaki liloba ya koloba na mibu 430. Kasi wuta asilisaki boloko na ye, atako aza na kati ya boloko, akoloba kaka, mpo ayebi ete eza mbano na ye ya koloba, eza ntango na ye ya koloba, mpo akoki lisusu te kobengama mokangemi, mpo mbula ya bokangemi esi esilaki. Bikela yango mpo na kokamata bongo mpifo ya bozongi lokola bakolo mpenza lopango. Etumba ya bana ibale o kati ya libota lyoko eye mpo na kotombola bongo mpifo lya bango, kolamusa moto lya bango, kokamata bongo eye ekitanaki na bango, babikela bokambameli yango mpo na bolamu ya bandeko ba bango. Kasi bandeko yango bakokamata bongo bosoli bozindo ete okati ya makambo isusu butu lokola moi bakoloko nongo okoti okati ya bozindo koyekola maye babale bakolikia kaunte ya esuku na bolamu eye kosunga bango bakomi kino kobundisa te bomokoli ya bango. Eyi bongo lisese eyaki okati ya bongo pe motangisi eye esengelaki na biso bikela ngenge tebe na bango abozangi te kosembolisa biso lolenge kani bana yango esengeli bayeba bomotoli ya bango. Tokoyanola boye, moto nyonso na mokili ayebaka aliaka na bolingi, elingi koloba na volonté, okamati bilei oti na monoko na bolingi, ozwi kopo ya mai omeli, kasi na kozanga kolinga nde opemaka. Na kozanga kolinga. Nde opemaka. Kopema eza involontaire. Soki otie tembe kanga. Okokanga kopema na volonte, kasi akomenace alobi fongola. Ozwa ngonga te. Fongola. Sino te oke na liwa. Euh, soki mondele azalaki mokaboli ya mayele na kati ya mokili oyo, lokola ye esi amikomelaki na nguya ya makasi oyo mokili mobimba ebangeli ye, akokaki kopesa mayele na ye epai ba Chinois, ba Japonais, ba Coreens, ba Indiens, ba Pakistanais, ba Russes te. Hein? Ntango baye na mokanda na bango koteya biso, balobi ntango basalaki paradis, Nzambe asalaki paradis, Adamu na Eva basali masumu, bazwaki baangelu mibale, batie bango wana mpo bakanga mpo moto akota lisusu kuna na paradis yango te. Angelu bafutaka ye avocat te. Hein? Mais soki totuni bato ya Bible, kuna na jardin eloko nini ezalaka kuna? Bakotangela biso na jardin wana ba fleurs ezalaki, ba nzete oyo ebotaka ba fleurs, hein? Oyo ezalaka kitoko wana ezalaki, mbuma malala ezalaki, ba malala lolenge nyonso, ba pamplemousse, mandarine, orange, citron, nayebi kutu te citron soki bakokotisa yango kuna, likambo te. Euh, ba pomme, banana, ba paipai, ba avocat, euh, ba mangoustan, nyonso ya kitoko, ba fraise, nyonso nyonso batondisaki kuna. Ezalaka kuna, bangelo bakangi porte moto akota te. Mokili eye kobunda etumba mpo bakende kokota na paradis. Nde yango bato babundelaka mpo babunda. Eh. Mais sikoyo Angelu azui ata avocat te, mutu afuti ye avocat te, mais biloko nionso ya paradis si ebima libanda. Eh. Seke na ngonga oyo paradis ekoma vide. Eza lokola mangusta bazala kolela yango kaka na jardin botanique ya Kisantu. Lelo mangusta ekomi partout, ekomi wenze. Ezalaki ya bato ya mbongo ekomi ya babola. Eza liteya mindele te. Cherubin wana ata bayebi soki angelo aza wana. Soki eza angelo ya ba mindele moto akangaka jardin wana. Mais bayebaka te oyo ya bato mwindu bakotaka bazwa bambuma wana nyonso baya nango balona. Omoni? Soki lere mosusu bambuma wana ezala kozala na Jérusalem. Hein? Lelo soki oke na Jérusalem baza susu na eloko te. Eh. Ndenge bambuma wana eyaka awa sikoyo na Afrique. Hein? Cheriba amona ndenge ebimela te obi alia mbongo azwa avocat ebima. Na ndenge wana mindele bayebaka ete soki bambuma oyo nyonso toliaka na mokili ezala kozala epai na bango, ndenge batikalaka maboko pamba, bazoya kotikala maboko pamba na mayele. Lobi Coree du Nord na Coree du Sud bazalaki ba colonies ya ba anglais. Mais lelo te. Lelo bakomi ba conquerants. Et Coree du Nord ebangisa Etats-Unis. Nzoka na kati ya Etats-Unis combien d'etats oyo eza na kati? Plus de 52. Etats-Unis akokota na Coree du Nord to Coree du Nord akokota na Etats-Unis? Nde akokota na Etats-Unis. Kasi azobanga monene Etats-Unis wana te. Likambo ezali te. Likambo eza monene. Na bongo biso toli tokopesa na ba mindele na bayindo baye baza ko servir mindele ezala na beyamba ezala na ngambo ya politique ezala na ngambo ya kotanga biteyelo tokopesa toli kaka be moko Likambo na likambo lokola ezalaka na ntango na yango, mindele bayebaka ete ntango na bango ya kokonza mokili esi esili. Bayindo mpe bayebaka ete tango na bango ya kozala ba mendiants, bisenga senga, ya kovanda na fulu, ya kozelaka salite ezowuta epai ya mindele ezokende na kosila. To mpe esi esilaki. Bokonzi ya mokili eza na Asie, biso bayindo toza kobotama mbotama ya sika. Na bongo mpo na Congo oyo. Lokola tosi tokomaki na esika oyo mokonzi ya mine alongeli etumba mpo na kotika kiti oyo polele to mpe na bonsomi, lokola mokonzi ya mine atiki kiti na bonsomi kasi polele te, Apesi ngwende na mokonzi oyo ya mitano na bonsomi, eza na kati ya likokisi ya masakoli ya Mfumu Kimbangu, mpo na tango na ye mowumbu akozala te. Elingi koloba soki ye akomisi bato na bonsomi, baye bakoya sima baza na bonsomi, baza na kati ya masakoli ya Mfumu Kimbangu. Nde na bongo tata aloba mabele ya kodefa wana mondele akodonga mpe akozonga mokonzi ya mabele oyo tondimaka ndelo ye nde atiaka kuna na Berlin na bango kasi mabele ma ye atielaka ndelo ezali mabele na ye te, eza mabele ya bakoko na biso, ezali mabele na biso bayindo. Yango tolobi bamata bakita nyonso oyo bakoki kosala Nionso oyo bakoki kosala, bayebaka ete tango ya bayindo esi ekokaki, tango ya loposo moindo esi ekokaki, tango ya Mfumu Kimbangu esi ekokaki. Moyindo azwa mayele na biteni nionso. Soki lelo baza kobimisa bolumbu ya basango ya mindele, basango ya bayindo bamizwela mayele ete bosantu oyo bango bazalaki kolanda eza lisusu na esika te, elingi koloba eza susu bosantu te, bamizongelaka na ngambo na bango ya boyindo. Soki ba politiciens ya bayindo bazalaki komona ete lisungi ekowuta na mikili ya poto, e baza komona ete lelo Chine aza kodefisa na bango Etats-Unis, Chine amati mpe aza na makoki ya kodefisa na mokili, e Europe aza kokende na crise, bayebaka malamu ete Lobiko ata ya bango ya ba politiciens eza lisusu na mikili ya mindele te. Tokopesa bango kutu toli malamu bamilongolelaka na bana na bango na basi na bango na mikili ya poto po pamba te lobi na sima lobi peuple akolamuka. Chinois ntango azobongisa Chine na ye to Coree to Indien azobongisa mboka na ye, aucun dirigeant europeen, aucun dirigeant asiatique, indien azala ata pakistanais to libanais to mpe bango ba europeen aza na ngwende ya bokonzi aza ministre azwa mwasi na bana akende kobomba na mboka mosusu ye azala na mboka mosusu soki si bomona botangela biso banani basalaka bongo kolongola bayindo baza te. Elingi koloba mpo na olinga mboka no malamu, il faut mwasi no na bana bazala na esika oyo monyokoli yango ezali. Mpo sikoyo soki otali ke mwasi na ngai na bana na ngai bazali awa, me soki lelo mpo bakobela mpe baza bato, ekosenga nini? Il faut tobongisa biteni oyo ekopesa bana mino, oyo ekosunga eh, bokolongono bwa nzoto. Kasi soki yo oke kobomba mwasi no na bana na poto, soki yo oke kobomba bandeko no na poto, soki awa kobela ezali, ekosala no motema pasi te? Parce que oyebi ke baoyo ya yo bazwilaka traitement awa te. Mwana no azotanga na mikili ya poto, eteyelo awa ezala ezangi ntina. Donc elingi koloba ete yo oza represente ya bamindele nde batie yo na bokonzi yango, novandisi libota no nyonso kuna, oye mpo oya kozwa biloko kuna otindelaka, oya kozwa awa otindelaka bango. Nakobanza tata ndeko, bozwa mayele, bozwa mayele na ntango oyo libela libela libela, mpo lobi ya mokili yango nde toza koyebisa bino. Bakoko baloba na chasse to na bokila, mbuli oyo azongaka sima ye wana nde akowaka. Elingi koloba nini lisese wana? Na tango bato basi bakabwani, bino si bokeyi, bokende kaka, bozonga lisusu te. Donc ye mundele ayebaka te si tokabwani na ye. Kasi biso mpe ntango tokabwanaka na bango, Farao lokola alukaki kolandela bango, bango moko bayebi suka na ye. Bango mpe lokola bazolinga balandela biso, bamilengelaka. Nakobanza leur dame oyo ezikaki na Paris, nayebi te soki eza allumette mutu mwindu moko akendaki kopelisa ou bien involontaire moko invisible moko nde akendeki kotia moto. E na ntango atie moto, bango moko balobi culture na bango nde ekwei. Bongo soki culture na bango yango wana badomine nango mokili na ntango ekwei, Esili te. Ah bon, sikoyo esili, esili. Mpo soki Marie andimi ndako na ye batumba yango, mpo Marie aza molimo te. Ndenge balobaka. Aza molimo mpo esi akufa te, aza molimo. Sikoyo batumbi leur dame, est ce que eza ye moko Marie te aye kotumba yango, ou bien baye kotumba ye amonaki alobi botumba kaka parce que ntango si esili mindele? Tata na ngai, lobaka mfumu Kimbangu anyokwama te. Matono mingi misongi ya nzila tokamati tokamatami na nsa ya koyingela boso bwa bino na se makolo ma bino epemelo ma bino elikia mpe bokasi ekobi kozongo mpe kokoba ntango yesu koganga te ya bomoi. Kasi maloba bokabwani na ntina manaka ya mokolo moyelo ekozala ete mikano mpo ete totika bino bokoba mosala moye emotinda bino na bokobi yango ntango yesu. Matondo mingi lisusu ndeko Molope na bandeko balandi. Tokoyebisa na baye bakongole bana Congo baye wana baza kolinga ete bokabwani ya bakonzi oyo babale, na oyo auti kobima na auti koyingela, oyo bazolinga kokabwana wana ezala, bazonga nano na masolo ya maye maleka. Biso lokola tokopesela yango nzela te, tokosenga mpe na mokili ya molimo na biso apesela yango nzela te. Kasi na baye baza kolinga kosala posa ya mindele, toya koyebisa bango boye: soki ya solo botangaka histoire ya mboka oyo malamu, opposition oyo bandeko bozotikala nano na opposition, bino mpe bandeko baye boza na kati ya bokonzi, ezala FCC ezala cash, bozonga na histoire na 1960, lokola kondongwana ezalaki na ngambo ya badepute, na ngambo ya gouvernement, na ngambo nyonso. Lokola kondongwana ezalaki, oyo esalaki te ebota bokabwani ya Kasavubu na Mbuta Lumumba. Botala, bozala mayele makasi na esika wana, po pamba te Mbuta Lumumba eloko alongolelaka Kasavubu na bokonzi, ye alobi biso nde topesaki yo mingongo na biso, topesaki yo maponami na biso mpo yo okoma mokonzi, boni boni yo okolongola biso? Biso mpe tolongoli yo. Kobendana wana esukaki Mbuta Lumumba bakabi ye na maboko ya badongolo miso mindele, babomi ye. Kasi kondo Kasavubu oyo akanisaki te liwa ya Mbuta Lumumba mbala mosusu ekoki kozala lobiko mpo na ye, atikala kobongisa Congo oyo te. Soki moto ayebi esika dispensaire moko, totya nanu kaka hôpital te, mais ata dispensaire, ke dispensaire oyo Kasavubu moto abongisaka yango, ata 1 mètre carré ya balabala ke awa Kasavubu moto asalaka, aya na émission ekoya, aya kocontredire ngai. Kasavubu atikali kosala mosala na mboka oyo te. Soki ezalaki kaka mindondo te, bachange ministre, bachange premier ministre, bachange gouvernement, bazongisa boye, kobendana na kobendana te, kino mindele bayaki komona ete bakongo oyo bazalaki majoritaire na Kinshasa bakomi minoritaire, bakomi faible. Obu na pete nyonso basali plan na bango, batie Mbuta Mobutu. Mbuta Mobutu ntango akoti, Aye kososola ete Mbuta Lumumba azalaki na etumba monene na ntango wana, azalaki na elonga na ye, nde aye kotia ye héros national. Mpe bato bayebaka ete Kasavubu azalaki na mandat ya 5 ans te. Eh. Kasavubu te azosala azosala na mandat ya royauté ya ba Belge parce que mobeko oyo ezalaki awa ezalaki eh, mobeko ya constitution belge, le roi règne mais ne gouverne pas. Mobutu nde moto atangela Kasavubu 5 ans ntango alongoli ye na mois de novembre ya 65. Soki tokɔtaki na 66, donc Kasavubu anga akɔta deja na 6 ans parce que asalaki deja 5 ans na plus moins à peu près 6, 5 mois lisusu. Oui, alors tolingi tolobela bandeko boye: moto akosa bino te ete président Tshilombo aza na boloko te. Eloko ezali, topesa ntango na boyokani. Tobengi ata bandeko ya Lamuka, boya mpo na makanisi ya kobongisa mboka, kasi boloba te ete biso ndenge tozomonela te, il faut kokabwana ezala. Président Kabila aza ennemi ya mutu te, ndenge mpe président Tshilombo aza ennemi ya mutu te. Omoni, pamba te peuple congolais oyo azoyoka biso, naza na motuna natuna bapoliticien nyonso. Tobandi na ndeko Katumbi: mabe nini bozwanaka bino mibale na président Kabila mpo bokóma kobendana? So bokoki kobimisa yango na miso ya bato na bozindo eza te. Mabe nini directeur ya cabinet ya chef de l'État lelo, excellence Kamerhe, bazwanaka na président honoraire, président Kabila, mpo bakabwana ezalaki te? Ata ndeko Fayulu, ndenge aza bongo, mabe nini bazwana na président Kabila? Eza te. Ndenge moko oye, mabe nini bazwani? Ata otuni Bemba, sénateur Bemba, mabe eza te. Ndenge mpe lelo babandi koyina président Tshilombo, soki botuni bango, boswanili nini? Ese boweleli mwasi, boweleli eloko boye? Eza te. Me nini ezali? Mayele mabe ya mboloko, mayele mabe ya mboloko. Bato wana baza boye: ntango balingi bayiba, batie bitumba, batie désordre. Opposition nyonso etiaka désordre. Bolandela na se, bokende okuta banani bazosoutenir bango, eza mindele. Bamboloko. Mboloko atie singa na kingo ya hippopotame, ya ngubu. Ake kotia singa na kingo ya nzoko, ayebisi nzoko: "Nga so nake na mai na bendi, nakobenda yo." Ayebisi ngubu: "Soki nga nake na mokili na, tobendani na singa, nakobenda yo." Akangisi bango singa, babendanaka bango na bango. Ndeko Katumbi babebani na président Kabila. Na oyo ngai nayebi eza boye: lokola ye azalaki kotia misolo na Belgolaise, ntango bamoni ete akomi na misolo ya ebele, ntango kaka bamoni ete akomi na misolo ya ebele, na bato balandaka histoire malamu na évolution ya actualité na mboka, bokoremarquer boye: mwana moko ya mundele ayaka na Katanga, batambola na ntango wana ndeko Katumbi azali gouverneur ya Katanga. Batambola, batali stade, batali banini ya baminerais, batali batali Documentaire wana ezalaki koleka na Digital Congo. Nsima kaka ya mwana mundele wana kotambola na ndeko Katumbi, koyeba makambo nyonso ndeko Katumbi azosala, ntango mwana mundele akei, pan. Singa ya kokatana na ndeko Kantumbi na President Kabila eye. Soki tembe boyela ngai eloko mosusu likolo. Ngai nayebisi bino mbongo ya ndeko Kantumbi na Belgolaise kokoma nango ebele. Nde mundele alingaki sikoyo te akata bango parce que bayebaki ete lokola bayokanaka eh, nyonso nasilisa te me napesi bino kaka preuve wana. Ntango Moïse Tshombe akomi na mbongo ebele na Belgolaise, makambo eza ebele, eza ebele, eza ebele. Omoni masolo ya kosolola na mboka oyo eza mingi, eza mingi. Soki oza mokonzi otondisi kaka mbongo ebele na banke ba mindele, soki kaka ekomi ebele, meme soki oza commerçant ekomi mbongo ebele, il faut bakitisa yo kaka, il faut bakitisa yo. Mobutu akomi mokonzi, mpo nazopesa bino bandakisa. Mobutu akomi mokonzi, keba bakongo bakobundisa yo. Kolinga te bazala na mbongo. Baron Manoka azalaka na mbongo, baye kope asala eloko te, balukeli ye kaka infraction. Punition nini bakopesa ye? Alesa ba prisonniers, atonga ba cimetière. Eh bon, kasi esili. Mbala ya nsima mesongi ya nzela ngonga esuki biso awa. Bandeko balandi batondo mingi, ezalaki esengo mpe sai ya kosolola elongo ya biso na bino mpela moko na baye bakoba mosala yango mpe bakamata mpifo ya kobikisa bongo bayindo ntango inso. Monsieur Ngianzila Fumukusu Kiambuza na Panda na Angola. Eteni etikali mpo ya mbala ya sima nde tomokutani. Bokoba kokomela biso, kobenge biso, ekozala bongo malamu mingi. Ata nkale bolai bwa boinso, moto moyindo akotelema, akozongela mpifoli ya ye mpe akolonga eye elakamaki mpo na yango inso. Elobi bango, ngonga esi ebelemi mpe ngonga esi ekoki. Botika malamu mingi mpo na mbala sima tomokutani na eteni ya bosolo.